Audace Milando alobi akotika sima te, akojonga sima te. Audace Milando alobi ye pe moto ya bato akoti, tala mwana Suède ya solo alobi boye. Ya bino chaine na bino yango oyo. Concept Tache TV, chaine eye kosala makambo ya malonga. Chaine eyeli bino makambo ya sika. Oye na abo, eye na makambo ya innovation. Olingi o s'abonner, olingi oyoka 1973. Mobutu ndenge asalaka discours na ye na ONU. Entre frère et un frère et un ami. Olingi oyeba ndenge nini Rambi Rambi akendaka poto le 24 avril 1973? Yo olingi oyeba ndenge nini le 4 mars 59 journée ya martyrs ya independance? Olingi oyeba ndenge nini Mbilia Bel asalaka album na ye ya Mayavari? Yo olingi oyeba ndenge nini mort ya Cardinal Malu eyaka na 90? Olingi oyeba Kengo wa Dondo 94? Kota ebe awa. S'abonner esika oyo ngai historien nayali yo pe zala wana. Po ko se retrouver. Abonnez-vous très massivement na chaine na bino, chaine ya makambo, chaine eye na ecran miroir, eye na magazine ya sika, gag, theatre, cinema, makambo tout, ba emissions socio culturelles, actualite sur actualite. Ne zappez pas, s'abonner très rapidement, très facilement. Esalaka bien soki ba pona yo. Lelo toponi Concept Touch TV. La chaîne YouTube du moment, la chaîne des événements, donc la chaîne événementielle, c'est Concept Touch TV. Alors, po boyeba ba événement politico social ya mboka na biso, culturel ya mboka na biso, bo s'abonner très massivement na Concept Touch TV. Concept Touch TV euti mosika eye bambani bi biso tu tokoti bokoto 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 ebele mpo bomona biso baoyo Concept Touch TV toponi yo. Concept Touch TV. Concept Touch TV balobi bobanga na bino nkombo te mpo ayali kaka nkombo ndenge batiaka na ba TV nyonso mais ye aye na ndenge na ye veri bo s'abonner massivement balobi hehe Europe tombe Angola tombe na Concept Touch TV abonnez-vous massivement hein ba histoire ya bien émission ya bien ba gag ya bien na Concept Touch TV balobi na Suède na Suède veut dire ba Suédois bo comprendre boss alobe moko audace Milando audace Milando yo nde boss babi totia maboko pesi makambo ojui makambo audace Milando yo nde makambo. Kinga malofe kaonga o Kinga malofe kaonga lianja na tambola sankadima wembe didita belibodo Concept Touch TV naoseka mpona na kanda te Concept Touch TV okozwa nga moko awa liyanza lisofo te bosonja bolingo la misamba misamba pana lolende nyama zamba asilaka somo te mingi koloba eza te awa na Concept Touch TV ba théâtre kitoko ba émission ya kitoko ba film ya kitoko na ba télé réalité mpe ya kitoko ba gag mpe ya kitoko ah te ngai lisofo te napesi yo te bosabone massivement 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 oyoki mateya oyoki bagag oseki otali histoire opanzi mino na nsima nango bi te mwana mobali oyo te mpo nasimba ye losekenya nasimbi litondobo nabaki bango mompombombo lizemba lizemba o oh, lizemba na likinya tosabone massivement vedi vraiment balobi ne zappe pas totikalaka wana tovandelaka nanu wana na concept touch tv hein? yango nde makambo.